Ah, makambo ya Congo. Eloko nalingi na tuna nanu ndeko na biso Olivier Kalabasi. Pourquoi oza koleka na réseaux sociaux koloba makambo ya foyer na yo? Pourquoi oza koleka na télévision ko se justifier pona makambo o etali yo na mwasi na yo? Makambo oyo oza koloba na télévision yango ekomi kofunda yo parce que okomi bilobela ndeko na nga komi bilobela. Mwana mobali alelaka te. Yoka makambo ya wera sone mwana mobali alelaka te. Na ngina développer makambo oyo parce que ndeko na biso oyo faso aza kolekela bato na télévision c'est comme si aza ko bombelo ko moko na sima. Aza ko se justifier mingi avant kutu mwasi na ye aloba. Qu'est-ce qui se passe na makambo oyo? Bande ko nango bozola na ngai. Bo banda déjà ko partager vidéo. Botia ba like ba j'aime to lo bana français soyi bozana commentaire botia commentaire pe na se ba suggestion na bino ona no s'abonner te chaîne oyo iza pona yo ndeko na ngoza kotala ngai abonne toi to matisa ba banini token toko le longo kwa. Alors qu'est-ce qui se passe avec ndeko na biso Olivier Kalabasi toyoki ba ba live na e chaque jour akomi koleka na Facebook ko sala koloba bilobela ndeko nanga eloko liboso na koloba nani erreur ya liboso pona yo avana kota na ba detail ebele eloko liboso erreur moko yo fani na poto pendant combien d'années après tout ce temps là olingi ko kene na Congo oke ko fande pa mba e pa belle famille na yo directement omi longoli respect yo moko omi longola ki yango. Il ne faut pas koloba bilobela ki mwasi ya boyo baza ko tie makanisi ya mabe tokende point par point ofani nano et pas ya mwasi. C'est comme si sok total makambo ndenge za kotambola ndenge za kolobela makambo oza ko défendre makambo nyoso olingi enise bele olingi yeming ozo continuer kolinga ye. On ne force pas l'amour mon frère. Soki oza ko réclamer ko oza ko lingaye mais oza ko lekelango na télévision soki atinde lio message au lobby na télévision atinde la kio message quelque chose ya louche za likisima likambwana mobali azala ka mutu ya maîtrise ko zala lokola na ti lokolete mobali azala ka na secrété zala mobali ya maîtrise ya ba secret soki mwasi atinde lio message eza message na yo eza message ya publicité te ozo ya ko s'expliquer na ba message ya mwasi o ya tinde lio oza ko memango na réseaux sociaux poto sala na ngonini message o yo oza ko tinde la ye yena na lobby elo kote pourquoi mwasi na yo azo ko kakolo azo leka na réseaux sociaux te na ba message oza ko tinde la ye il faut yonde o leka na ba réseaux sociaux na ba image na ba message ya mwasi oza ko tinde la yo o banda ko publier yango ko lobela bilobela ndeko na ngai o mwana na ti lokole o ya journaliste azala kana secrète azaka lokola mwana mwasi yo pe okoma olakisa faiblesse na yo vis-à-vis na mwasi mwana mobala ata soko za kolela kolakisa te ko za kolela lelo zo mona preuve zo bimake yo ozobi mamutu mabe ozo kende okomi na kini okomi bitambola na mutuka ya bato tamu supota e karibirate soki bato balobi na kutimi na bango okosimba mutu kate ozo memesa ozo komelo problème eni se bazo kosa ye bazo ko ambrier ye na mbongo po aboya yo mwasi soki alingi yo ata mbongo ata 1 million de dollars ba pesi ye akoboya soki mwasi alingi yo ata soki basali nini tomona kana poto awa na poto tomona ka bato ebele ozomona mwana ya patron asundola famille pona okende ko vivre na garçon moko boya pampamba parce que eza bolingo eza choix soki mwasi baza ko corrompre baza ko ambrier na mbongo tamu supe atikala kolinga yote il faut ko tala sika yo soki ka Kalabasi tala sika ebandeli ya bolingo na bino ti lelo bozalaka ndenge nini obandaka ndenge nini lelo boza wapi quelque chose za nakati wana est-ce que yalingaki yo bolingongo ebandaki ndenge nini est-ce que yo kaka moto na ngai ne faut pas koleka na ba réseaux sociaux koya na bilobela mutu nyoso oyo aza kolanda yo ezala mibale ezala basi bakomona okaka garso ya pamba puisque mwasi façon za komemela ye makoza komemaye na ba réseaux sociaux yena na lobite
et puis ko bosa na teke bozo bozak bozak boyana selo faso za ko babu boyani me yo za ko forcer bozongana me faso za ko memaye oza ko finge le famille o fingi famille lobike makama mabonza bongo na mutuni na sala kakuna baza ko vive na mbonga mabonza likambwana likambwana za eloko moko 3 kilo oza ko loba et puis oza ko loba ozo senga Saint-Esprit na télévision Saint-Esprit pas sur ma case okota na ba détail était oké ne ko manquer mutu donc ozana likamboza ko se rapprocher nango soki moi si wana abandi ko sala réplique o eniso mon azofana na ekimia nana lobite yoza ko loba chaque jour oza ko leka na réseaux sociaux ko loba ozo leka na Facebook ko loba o comme star mais moi si nana lobi likambote o lobi ke moi si oyo baza ko baza ko pesa batu mbongo na réseaux sociaux po ba finga yo lekonanga depuis au komi ko étaler vie na yo na réseaux sociaux mutu nyoso akoya ko memela yo akomemela ozo pesa batu ba element ya koloba il ne faut pas ko condamner moi na moi sio yo na famille na ye pasteur kutino na famille na mobimba kuna baza na makambu na bango yo pe kotoza na makambu na yo makambu za ko mema na réseaux sociaux soki batu babandi ko démarrer yo c'est parce que au pessi batu ba élément et puis batu baza ko sala ba jugement baza ko mona ke yo oza na faute attaque mwana mobali na ndeta la mutu lokola Mike Kalambai Mike Kalambai ze ko leka na télévision après moi so peniel samba ko leka na télé tam su 4 5 fois 6 fois et puis ko mona Mike Kalambai tam su une fois ay a beti bigogo na biso batu ze ko lobela nani moi so so ki nani oyo moi si nae peniel au moins que tozo sentir que vieux ya za la moi raison nae mais tellement que za moi si tozo côté lema mais si ka yo o komi ko loba trop place ya moi si ozo loba mingi moi si za ko yoka yo moi si za ko yoka yoka ni se boza ko communiquer moi si kuna pesa na makambu nae yo za ko forcer ozo loba ke baboya na kaboyete il faut famille za la babo ya nakabongo te faso yo za kolobeza bilobela ya ba tradisyon ya kala lelo muta wiko tele manepe ya lubi ya boi yo famye ko zala na ilo kote impact te paske erbo fanda kana ndaku bino mi balende boebi place nini ndaku waneza ya kotoboka eza makamba baparate bopesa badote makamwane sila yiko mabino mi bale inefo pa koforse batu po bobo ya na ifo boe na boe aveki bilobelo za koloba po na famye na bango basala kate baza ko liela baza ko vivre na sima mbonga mabonza oti ko loba ngona ba réseaux sociaux batu ba ko zwali kambwana ba ko lobosa nini ofingi si famille ya pasteur Kutino batu ba ko loba bongo mwasi na koyoka keno oh olobi biso toza ko tosala kate toza ko vivre sima mbonga mabonza akoyoka ndenge nini nakubona ko prouver yo mwasi ko loba na ko prouver yo et puis mko la ko prouver yo yo ozobi ma deja mutu ya souci ya ba stress na ba réseaux sociaux toza komona oza gaso moko bo deja oza na ba stress c'est normal er mutu za ko boya yo ezala ka bongo parce que tendance pe façon mibali bazalaka mubala zaka nde ye alingaka yende ya boya mwasi mais sikana façon za ko kende on dirait mwasi nde ya boya yo izana façon oyo nikimenga boya pe fali yango fali ya ndima ka defetite même chose la façon za ko memela makambu yo zo ndima defetite ifala ki yo mutobo ya mwasi mais mwasi malheureusement a sauté premier a boya yo et puis comme ba noko nde bazo sala boye ba papa bandeko ndeko na ngai mwasi soki alingi yo mwasi soki alingi yo ako mata bangomba bangomba na bangomba kapo na kula kisobolingo mwasi soki alingi mutu nini akopekisa ye encore mwasi na za mwana mukete ayebi Valeri alibala na yo azala deja na kati ayebi ki ce qui marche na ce qui ne marche pas soki ezali kambu ya bongo nde aza deja mwasi ako decider na ye eloko na kosenga na yo ndeko na ngai Olivier makambo ya réseaux sociaux soki si ce n'était que moi na ko pekisa yo pena tika makambo ya réseaux sociaux parce que plus oza ko solola plus oza ko bebisa image ya belle famille na yo plus oza ko solola oza okomi ko oza forcer ko loba kombo ya bolingo kombo ya bolingo pona ko zwa batu neti bana mike a part bolingo qu'est-ce qui va dans votre foyer soko lobi ko za ko linga yo zolingiye olingiye mais a part bolingo est-ce que moi sona aza ko supporter foyer
Oko linga ye moza ko traite ye mabe. Oko linga ye me tamusu waza ko se sentir bien te. Tamusu. Ba makambu eza ebele oko salake. Mwasi a baye yo. Faso sa kolega na televizyo komi koloba kolega kutu mwana mwasi. Mwasi o oh, deja nazo mwana ke. Eza quelque chose ya louche. Comme si ti parle trop dans le foyer mon frère. Oza koloba ka trop. Et puis na meni choyo. Boza na tasyon. Tasyon mounene. On dirait so ki nini ni makambo za koleka faso boza kolobela makambo ango on dirait tasio eza makasi mobali lokola so ke za kinga nde na koleka na televizio te na koleka na réseaux sociaux te yo lobi deja ke o supporta mingi pendant so ki 4 o supporta mingi mais pourquoi na minute onde komi koloba zela makambo ke ndeti na suka parce que na minute oza koloba okomi okoti si deja satana na kat opesi satana nzela pona ko détruire makambo za koloba ezo ko honorer yo ata mukete so diza ko za mosali na nzambe bino tu boza ndenge moko tala ba pasteur muku na bana bango tu tomona banzoto na bango libanda oza inikete bino tu bozalaka boza ko bozako bosimba ka bible on dirait bouclier moko bo bible comme et comme la ba pasteur ebele ba bouclier ba chanteur bouclier me ba makambo salaka na ba twali banda ya bible ezandenge moko mesika soki okomi okangama kaka bible et community arme na oya kolobela ka makambo na réseaux sociaux mon frère ba sentiment oyo muto azako yoka a part bible ezali kambo mususu na pa parole nzambe za te deux choses différentes. Ce qui moi c'est ça qu'on se sentir été qu'on vivre na foyer na yo a signé qu'on kende qu'on bima na ye moi ce qui a bandi qu'on bima déjà libanda ata ce qui a zongi suka qu'on bima na ye c'est parce que yondo qu'on banda sika a qu'on banda osala n'importe quoi parce que yondo za na posa na ye yaza so na posa na yo te donc ata ke libanda o ko permettre juste kaka pona ko satisfaire kombo na yo ko za marié mon frère. Soki mwasi azako pesa akomi ko peso mu Kongo soki oza na maîtrise tika makambo ya réseaux sociaux landela makambo no na kimia oya koloba aloba mais zuata na yo ya kolandela makambo na yo na ndenge ya calme eza mwa message ngai na ngati na pesa parce que ba makambo ngwe komi mbutu ba detail na koya nango kala mingi te mais video il fallait kana sala introduction ya sujet et puis tome ka kolobela ndeko na biso Olivier Kalabasi parce que akomi ko pété ba plombe akomi ko kota na ndenge ne fallait pas kota bato bazako o bazako benga yo tant bazako encourager na biloko oyo je te dis que bazako beta mabe tika ba réseaux sociaux bongisa makambo ya famille na yo mpanzi